wena makasi na ngai. Tozongi lisusu na plateau balingami matei oyo nauti kosala ngo na ligne ya conference me nazalaki na posibilité ya kokotisa yango te yango wana nalingi nakotisa yango sikoyo. Balingami tongo etani mpona banyama kaka te, etani mpe soki mpona banani te, me etani mpona bato bazali na bomoi. Memi bato bayebi nzambe na bao bayebi nzambe te, memi bandoki tongo etaneli bango po ete bazopema lokola biso. Me tanke Bible ezoloba na biso makanisi ya bango na biso ezali lolenge moko te, eza bele bongo, me baza na bomoi balingami. Kokanisa te ko ngai nasambelaka na lamuki bandoki balamuki te, bandoki pe balamuki. Soki olamuki okoyoka pe ndoki ya libota na yo to chefi coutumier to noko wana bobanga na kati ya famille to tata leki wana bobanga na kati ya famille alamuki akokende ka mokolo nzamba ko permettre ye nde mokolo akokende. Des fois bandoki bazali wana pona ko traîner nzambe azelaka bango po babongola mitema po ete nzambe alobike alingi kufa ya mutu na masumu te. Balingami tolingi to comprendre eloko moko na lingi na sosolisa oyo ezoloba na biso ata olobi eloko te nzambe ayebaka makanisi na biso balingami. Lelo temi na biso ezali ata olobi te nzambe ayebi makanisi na yo. Litei oyo ekutami na Psaume 139 na verset 4 na verset 4 ti 12. Bible lobi na biso boye balingami. Yesu azingi biso na banzela nyonso biso totambolaka. Yesu azinga biso. Yesu azali na ba oyo bazali na bilanga. Yesu azana ba oyo babotami na maternité na tongo alelo. Yesu azape na ba oyo babotami na zamba. Yesu azape na ba oyo babotami na guerre. Yesu azape na mwasi oyo abotana nute aboti. Yesu azape na mwasi oyo azokufela bana azolela. Yesu azape na mwasi oyo azokunda mobali lelo. Yesu azape na mobali oyo azokunda mwasi. Yesu azape na mwasi oyo mobali atiki na ndako. Yesu azape na mobali oyo mwasi atiki na ndako. Yesu aza solution na bana etike. Yesu aza solution na ba oyo babwakama. Yesu aza solution pona bendikape. Yesu aza solution pona mama wana yo buaka oyo benga ndoki likolo ya pasteur Songolo Mpakala. Nzambe ayeko yebisa roi David pardon ayeko yebisa biso lelo atato mati na likolo nzambe tokokuta ye kuna. Atato kiti na se ya mabele tokokuta ye kuna. Ata na misala na biso na tango ya koyiba crayon ya pamba po bongise longi ekoma ya koyiba ndeko nanga mwasi. Ata kolo musala moni yote. Ata ba travailleur ba moni yote. Men nzambo asala likolo na se. Azali komona yo mokolo na mokolo. Na nyonso yo sala ka nzambe akontaka masumu na yo mokolo na mokolo. Balinga mi Bible koloba na biso awa. Yesu azinga biso bisika nyonso biso totambolaka. Yesu azalaka na biso. Yesu azali kobuaka biso musika pona masumu na biso balingami. Isaïe 59 verset 1 tina 2. Alobi ke likolo ya masumu na bino bokanisa teke matoi nange ezali mukuse pona eyoka bino. Me mabunga na bino. Yango esala ngai nazala nde musika na bino. Balingami nyonso biso tozosala na se ya moi. Yesu wana azali na bomoi. Azali komona biso. Tongo etani na uti koloba pona batu kaka ya malamu te. Pona batu na bosembo te. Wana Bible ezali koloba na ngai. Na se ya moi oyo mutu na bosembo azali te. Ecclésiaste 7 verset 20 balingami. Mutu na bosembo azali te. Biso nyonso na kati na se ya moi. Tobengami batu na masumu. Awa roi David azali kososolisa biso. Nakokende wapi masumu ezinga ngai. Masumu etambolaka na ngai elongo. Ata na mati likolo nkolo nga na kokuta yo kuna. Ata na midindisi na se ya mabele nkolo yo zali kuna. Ata na koti na se ya potopoto okokuta nkolo kuna. Na Jonas 1 Bible ezali koloba na biso. Eza déclaration ya Jonas tango akotaki na libumu ya mbisi. Alobi kesika ya zalaki ba porte kangama na bibende. Balinga mi imagine ba porte tango ekangami na bibende okobimela wapi
ndeko na ngai eza pe ndenge moko nzambe oyo amonaki nyonso Jonas azamonaki na kati ya mai na kati kutu ya mai kaka te me na kati ya libumu ya mbisi nzambe wana monaka mabe osalaka nzambe wana omonaka tango trompaka mobali na yo nzambe wana monaka tango trompaka mwasi na yo nzambe wana monaka nyonso yo osalaka koyiba yo yibaka na musala nzambe amonaka yo balingami kreyo ya pamba na magaze eza kaka na basenti balingami eza kaka na basentime eza kreyo yo kende koyibaka eza kreyo yo bomila libala eza kreyo bakatela yo musala me nzambe tango ozwaka yango na tango yo ozwi na tango yo obombi bato magaze bamoni yo te me nzambe akela likolo na se azali komona yo balingami yango wana tozali boye na se ya moi oyo biso bato ya mitu makasi nzambe azolimbisa biso te likolo ya mabunga na biso po ete bible ezoloba na biso lisumu ya moke ezali te lisumu ya monene ezali te nyonso oyo esalamaka balingami ezali bele lisumu. Haleluya. Yende ayebi mukili pwete yende azali mukeli balingami. Yende ayebi bakwe nyonso ya mukili oyo. Tous les 4 kwe ya mukili, tous les 5 contenants ya mukili oyo balingami. Esimbama na loboko na ye na nguya. Makomi ezali koloba na biso. Loboko na Yesu Masia etandama likolo na nyonso balingami. Yesu azali mabele oyo toniataka. Yesu azali mai oyo tomelaka pe tosukulaka pe toliaka. Balingami liloba na nzambe ezali mai tanke ye moko mwana na nzambe azalaki mai azali nzambe aza nyonso balingami mupepe oye pupumaka libanda ezali nzambe nani akanga deja mupepe balingami na mai na mupepe eza eloko moko mabele okoki kotombola yango balingami okoki kosimba yango me nani asimba deja mupepe nani atangaka baguti ya mai nani atanga deja mai ya ocean balingami memi balaki ya mike oye salama na maboko ya nzambe nani oya tanga yango deja esengeli tobanga nzambe wana alobi tolinga ye tango nyonso na kati na makanisi na biso balingami amonaka biso tango tozali kokanisa esengeli topusa mitema na biso epai ya nzambe tata esika tokozwa kimia esika tokozwa bomoi esika tokozwa bomoi ya seko na seko balingami Yesu azali mwana na nzambe Yesu abengami mokonji azali koloba na biso na mukanda ya Jean soki biso tokondimela ye biso pe tokobenga mabanzambe ya mike soki biso tokondimela ye biso tokobenga mabaleki na ye yango wana balingami roi David alobi linga ke makanisi na yo esimba bele liloba na nzambe me makanisi ezali kobima libanda ya nzambe ezali na tina te balingami ezali na suka mukili oye konzami na maboko ya nzambe ezali na tina te balingami tomi boma muto azali koboma azali koloba kombo ya nzambe muto azali kosala ekobo azali koloba kombo ya nzambe muto akesala avortement azali kosala kombo ya nzambe bobombami baboti na yo mobombami nzambe te obombami famille ya mobali mobombami nzambe te obombami bakamarade mobombami nzambe te yenda lobi bisika nyonso biso tokozala yenda monaka biso po ete azali na misu sambo bible ezali koloba nzoto na ye mobimba etondisama na misu balingami soki ye muto atondisama na misu na mukanda ya apocalypse balingami abongeli masanjoli abongeli louange abongeli adoration nzambo biso toye konetola nzambo biso toye kotatola na tongo na lelo aza nzambe ya Israel aza nzambe na bikamwa aza nzambo abongwa na kate aza lelo lobi libela na libela azali moyengameni yata ya circonstance azali incomparable Dieu le Dieu tout puissant Elohim incomparable Dieu nani akokoka na lokola ye nzambe mususu lokola ya azalite bobele ye balingami oya bongeli masanjoli oya bongeli adoration oya bongeli louange oya bongeli totombola roi David atombola kinzambe na ba domaine nyonso balingami roi David amatisa kinzambe makomi ezali koloba na Psaume 139 na verset 23-24 Bible ezali koloba na biso tala motema
motema na ngai yawe, tala ngai soki nazali kotambola na nzela na yo, tala ngai soki nazali kotanga makomi, tala ngai soki nazali koteya malamu, tala ngai soki nazali kotambola na droiture, soki nazali kotambola malamu te yawe, adresse nga Seigneur, dresse nga mon Dieu mon roi, soki nazali kotambola malamu te, simbanga na loboko na makasi, balingami roi David amimonaki salite, roi David amimonaki musoto, toyebi histoire ya roi David balingami, roi David asukaki, roi David abandaki komona lisusu eloko asala te, soki louange te na adoration, sonde-moi l'Éternel, sonde-moi l'Éternel, tala banzela na ngai, oyo ngai nazali kotambola, po ete banzela David atambolaka, abuakaka yango, atiaka yango mukongo balingami, apotre Paul azoloba na biso, nazalaki na mokili oyo, nyonso na bandaki komona ngo kitoko, melelo ngai ntoma polo, nandimeli nzambo azali na bomoi, na mukanda ya Korintie balingami, nandimeli nzambo azali na bomoi, balingami, apotre Paul abwakaki nyonso, ndenge David abwakaki nyonso, yope bwaka muyibi, yope bwaka kindumba, yope bwaka koyiba balingami, tika kozwa biloko na musala, biloko nyonso, oyo itilizaka ya nettoyage, ozwaka ngo na musala, ozwaka besui ya musala, ozwaka ba parfait ya musala, balingami banga nzambe. Alléluia. Balingami banga nzambe, Jésus revient bientôt. Yesu azali kozonga, tomilengela. Tomilengela ba mama, tomilengela baba, tomilengela omukolo Yesu akozonga, akokuta kondima Yesu tomilengela baba, tomilengela balingami, tomilengela bana na nzambe. Na tango yo zali kokende musala pono gagner eloko songolo mpakala, eza pono soutenir libota na yo, ezali pono lesa bana na yo balingami, olokende kozwa mbongo na musala, ozali kokende kobuka malédiction, olokende kozwa mbongo lesa bana na yo, ozali kokende kosomba libulu ya liwa, olokende koluka mbongo balingami, olengela bana na yo na ndako, ozali kokende kosomba liwa, ozali kokende kosomba liwa na cimetière, ozali kokende kosomba libulu balingami, olelaka na yo kaka mikolo nyonso, oyebaka te kezali pona mabe yo salaka, pona koyiba yo salaka, balingami oyibi crayon wana na monde ténèbre, oyebi te ke kotaki na magasin dengenini, balinga na ngai, oke koyiba kremi kaka ya pamba, pono pangusa maboko, kremi o ya santimero, balinga me ozali kokenda koyiba ngo, yebaka nyonso yo salaka, nzamba monaka yo, roi David alobi, talanga soki na ana nzela malamu, yawe soki na ana nzela malamu te, zongi sanga na nzela busembo, zongi sanga na nzela ya kimia, natambola na kobanga yo, nabanga kombo na yo, natanga makomi na yo, na medite makomi na yo, balingami, nzamba azomona mwasi azobota na maternité, nzamba azobota mwasi azobota na zamba, mwasi azobota na kati ya ndaku, azana mutu te ye moko, men nzamba azali na ye, endikape wana azolela balingami, azana nzambe pembeni, nzambe wana azali komona ye, okokamwa kaka balingami, mutauti libanda, akuti yo na balabala, apesi yo eloko ya kolia, abeteli yo porte balingami, omoni lipa na maboko, nzamba azali ko rekomande, bato bakoki kosunga yo, bato bakoki ko haleluya. Buaka makanisi mabe, tambola na kobanga nzambe bayengameni. To buaka makanisi mabe, to tambola na kobanga nzambe. Mutu oyo abanga ka nzambe azali mayele. Tanke Bible lobi na mukanda proverbe, kobanga nzambe ezali ebandeli ya mayele. Kobanga nzambe ezali kozwa bokozi ya likolo. Kobanga nzambe ezali kotosa mibeko balingami. Kotanga makomi ezali recommandation. Oyo ezali na mukanda ya Josué 1 na verset 8, wana Moïse azali kokende balingami, wana Moïse akei recommandation oyo nzambe apesaki na Josué ke buko ezali na bomoi ko abandonner yango te, ko éloigner yango te, ezala na munoko na yo. Bible oyo liloba na nzambe yango kozala munduki, yango kozala pont, yango kozala avion pona bana Israël, pona kokatisa bango na mai ya
Jordan balingami tika koyiba welela bokonza likolo tika koyiba Yesu azali kozonga tika kosala bavortema balingami yo mobali otindaka mwasi asala avortema banga kanda na nzambe. Jésus revient bientôt. Yesu azali kozonga liki 18 balingami na verset 8 Yesu tango akozonga akokuta kondima akokuta banani bakozala ya kotelema akokuta no hôpital akokuta yo wapi balingami. Yesu aza capable pona kwa enlever bao bazana mbeto hôpital. Yesu aza capable pona kwa enlever bao bakutami na prison ba oyo baza bloqué na prison balingami ba mona kata libanda te me yo muto zana kati ya libanda yo muto tambola kozana liberté totale okanisaka ke ba oyo bazali na prison bazali mabe nzoka nde yo tikali muto a prison akei. Yesu alobi na biso na Jean 14 ngana kokende opena kozonga tango na kozonga nakoya kokamata pe babante ngana kokamata pe mitema na bino tomilengela bamama tomilengela. Yesu akei alobi ke na kei ngana ke kobongisela bino esika na Jean 14 balingami na kei na ke kobongisela bino esika po ete na ndako ya tata bisika ezali na meke nzale zate kolia ezali nyonso ya malamu balingami moya vi ezakaka muke meza mutuya tobanga nzambe oya kela likolo na se tobanga nzambe oya zali na bomoy tobanga nzambe oyo amonaka nyonso buaka makanisi mabe balingami lata bokonzi ya likolo lata bokonzi na nzambe lata makomi tondima mwinda na nzambe totambola likolo na mwinda po ete Bible elobi na biso na 119 haleluya na verset 105 ke Yesu azali lampe makolo na ye ezali mwinda oyo etambusaka yo na ngai butu pe na moi balingami totombola mwinda wana. Matthieu 5 balingami na verset 13 tozala mungwa na mwinda balingami tokamata mungwa wana tokotisi yango na mwinda ekomi essence ekomi petrole pona ko éclairer bandako na biso pona ko éclairer mitema na biso. Des fois balingami ebele bazali koya na église motema se pola motema se fusa nango azali koya na église pona ko bakisa masumu pona ko pesa kanda na nzambe balingami eza na libondeli oyo nzamba yokaka na oyo nzamba yokaka te oyo eza libondeli ya roi David balingami oyo eza libondeli ya roi David alobi talanga soki nazali na nzela ya malamu nakokende wapi balingami totanga chapitre oyo Psaume 139 balingami nakokende wapi. Yesu asimba likolo na se esika nyonso biso tokokende bao bazoboma azomona bao bazobala azomona balingami bao bazokufa na hopitali Yesu aza wana ba oyo pe bazobotama Yesu azomona bao bazoko divorce Yesu azomona balingami bao bazali na batribunale Yesu azali komona esika nyonso biso tozali tokokende wapi balingami tozali ne sika kokende te tozali ne sika kokima te po ete Yesu wana azali na bomoy Yesu aleki monene balingami bolingo na ye ezali na suka te bolingo na ye tindinga na sakola sango malamu bolingo na ye tindinga na te ya yo molingami nazote ya mutu akolandanga akoyoka ngai me nazote ya mutu akobwaka makomi te nazote ya mutu atangaka makomi na nzambe me nazotanga mutu abandonaka makomi te nazote ya mutu nyama te nazote ya haleluya nazote ya mutu ya kondima muke oyo elobama na Apocalypse 3:15 ozali moto te balingami ozali malili te na ye kote ya yo esika nzamba sanza yo mukolo moko balingami zwa position balingami vanda na baya eglize eza na bato bazalaka ya kotelema na kati na eglize aza ya kogunzama na position ya kovanda mavanda te ezali na bato bazwa kiti ya Jésus Christ balingami me biso esengeli tofukama na mopanzi ya Yesu balingami na se ya ekuluzu ya ngolu tokenda kotoka ngolu tokenda kotoka mai na bomoy mai oyo esilisaka nzala miliko esilisaka nzala Isaia balingami
balingami 53, Alléluia. Isaïe 55, Alléluia. Tomela mayo esilisaka biso nzala. Balingami pona nini ozali kokende koluka mai mwasi ya Samaritaine balingami. Alléluia. Le Dieu créateur. Na Jean 4 balingami. Je pense na verset 15. Ayebisaki nzambe pesanga imai wana. Comme ça soki na meli yango na yoka lisusu swafite na yoka lisusu posa ya maite molingami pusa na liboso na nzambe na yekote ya yo sango malamu na yekote ya yo sango malamu bika tango mususu ozali na problemi songolo yebake sika yo zali nzamba zali komona yo mwasi abuwa kami nzamba zali komona yo mobali basundoli na mwana nzamba zali komona yo mobali azali kolela mwasi na ye nzamba zali komona yo yopo bomisi mobali likolo ya kindumba nzamba zali komona yo balinga mito bongola mitema. Jésus revient bientôt. Yesu azali kozonga mukolo Yesu akozonga akoya kokamata lingomba lingombe zali nini balingami lingombe za podiumite lingombe zali babante lingombe zali motema. Haleluya. Mukolo akozonge yebanite balingami to milengela alobi akoya lokola muyibi tomoni liwa ndenge kake yela kabalingami Yesu pa akoya ndenge wana mukola mbota mapasi ya mwasi ya zemi elakisaka ke mwana lingya bima bazozela me mukolo ya liwa balingami ere yebanaka te. Haleluya. Bible ezali koloba na Ecclesiastes 8 na verset 8 ke mukolo wana tango ekokaka balingami mutu moko tapesaka reponse na nzambe ayebisa yeke ngai nakoya te. Na Jobi 14 makomi ezali koloba na biso mutu na mutu azali deja prepare na ngonga na ye na mukolo na ye na mwana ye balingami. Haleluya. Bapesi biso ndakisa ya nzete ya likemba te balingami me bapesi biso ndakisa ya nzete ya linioko ba oyo bakozala na vie éternelle bakonetola malikolo. Haleluya. Elongo na banjelu balingami me ba oyo bakozala lokola nzete ya likemba soki ekwei ekufi libela bakozwa bomo ya seko na sekote. Balingami yo muto linga kotonga ndaku na kati ya mai sans fondation yebaka na kati ya mai mabangetela makate mabangetela misaka ndaku te balingami. Haleluya. Na yeko yebisa yo ndeko ya mwasi ndeko ya mobali oyo enioraka liloba na nzambe oyo yo salaka makambo na nkuku nzambe ya lola zomona yo nzambe na lola zobenga yo na tongo na lelo. Haleluya. Epai wapi tokoki kokima makomi elobi na verset 7 makomi elobi epai wapi yo koki kokima ata omati likolo Yesu nde nzela ata okitia wana se Yesu nde nzela balingami ata ovande na mabele timoli mabele mutu moko ta timola mabele akutana na oseya na kati na se ya mabele me oseya vanda na kati na se ya mabele toni ataka likolo ya oseya balingami nani oya tanga deja mbuma ya zelo ndeko nanga mwasi kita ndeko nanga mwasi tika muyibi tango ekomi pene na hoteli yo kendaka besui ya hoteli komema. Haleluya. Basavo ya hoteli komema okuti mbongo na hoteli komema parfait komema balingami ba kremi wana yoko kiko somba ozua kakaka na hotel na kati ya ndako na yo mutu soki akei akendo kokuta ka biloko uta na musala pwete yoko yuko gaspiller 10 francs na yote 10 euros na yote pono somba ba produit ya toilette pono somba lutu na yo na ndako balingami na yeko yebisa yo Jésus revient bientôt. Yesu azali kozonga pe mukolo kozonga balingami baninga bako netolama me yoko netolama ta mukolo moko te. Alléluia. Le roi de gloire, le Dieu d'Abraham, le Dieu de Jacob, le Dieu de Isaac, nzambonga na yeko belela azanzambe malamu. Roi David azali koloba tana pumbwe likolo na kokuta yo atana dindi na se ya potopoto na kokuta yo atana bomba mina se ya nzete okomona ngai atana lingina pumbwe na matalikolo okokuta ngai atana ke bomba mana chambre okomona nga atana koti na prison okomona nga
to milengela balingami kaka roi David wana na musoto na ye kaka wana tango ayaki komibonza eza ye kaka pe mutasalelaki nzambe eza ye kaka pe mutabotaki na mwasi oyo ya ndumba balingami na mwasi azalaki ya soda na ye pona kobota roi Salomo pona kobota mwana promesa balingami banga nzambe haleluya to banga nzambe nzamba azana bomoi Yesu esika nyonso kokuta ye soko ke na Afriki Yesu azali tango tozalaka na Afriki to banaki komona mapate kwe ya kote tozokende me tango toye komata avion balingami imagine nanu image ya avion ba oyo ba mata deja avion imagine nanu image ya avion ozali na likolo ya avion balingami mapate baluki nango na se likolo toyebi te soki etikalaka wapi tomonaka lisusu likolo te me tomonaka kaka mapate baluki nango na se sikoyo bokomi na katikati ya mapata eske nzele etambusaka biso ezali wapi eza lokola bato bazotambola na kati ya ocean bazoyeba teke bato etambolaka bikende me chauffeur soki pilote babengaka ye soki nani ayebaka direction ayebaka bambonge esika ezali ayebaka esika akokotisa bato bongo avion nzela nini balingami totala nanu munene ya nzambe tata totala nanu munene ya nzambe na nguya alobi yenda azali mwinda balingami oyo etambusaka biso aza mwinda oyo etambusaka biso na Pisome balingami 121 na verset 8 alobi na biso ke yende tango abimaka na biso pe tango azongaka balingami azongaka pe na biso balingami Haleluya aza nzambe na lola aza nzambe ya Israel azali mokonji azali libela nzambe ya banzambe haleluya yawe kumbama na yo mokozi na kokamwa nzambe na lola nzambe na bikamwa nzamba Abraham nzamba Jacob nzambe ya Isaac azali banga makasi esimba Israel azali nzambe na nguya alobi bino nyonso boza fatigué boya epai na ngai napesa bino kimia ndeko na nga mwasi ndeko na nga ya mobali wana verset na uti kopesa ekutami na Matthieu 11 na verset 28 bino nyonso boza fatigué déchargé boya epai na nga napesa bino kimia ndeko na nga yo muto ozana maladi na nzoto ozobombama mipese pa ya Yawe benga nzambe wana yo muto yiba eloko ya batu obombama ozokufa balingami luka musali na nzambe tubela poete Jean 1 Haleluya 1 Jean 1:9 Bible ezali koloba na biso na mutu oyo atubeli masumu na ye balingami condamnation moko te ekoki kozwa ye ata mukolo moko balingami haleluya condamnation moko te yo oyo botola mobali ya batu haleluya yake pai na Yesu mobali yo botola mwasi ya batu na kati ya ndako ya libala yaka na Yesu yo oyo opesaka mwasi mwana na yo abala punition likolo ya bana botate mukolo na mukolo finga kaye nzamba azali komona yo eza yo pe intercesseur na ba groupe nyonso elekaka na internet okotaka yango obondelaka balingami me yebaka yango yebi nzambe te oza Apocalypse 3 verset 15 oza moto te oza pe malili te nkolo akosanza yo nkolo akosanza yo balingami nkolo akosanza yo tango nkolo akosanza yo ko déclarer te poete nzambe aza mwana na biso ya musala te Apocalypse 3:15 eza mutu oyo avanda boye na kiti mutu wana avanda boye te mutu wana avanda boye mutu babengi mutu niama eza ye vema mutu azwa kiti na bokonzi na nzambe avanda na kati ya kiti wana abujaka te mendeko na nga mwasi Bible elobi na mukanda Jean oyo atioli molimo na nzambe atioli pe ye moko nzambe pe lisumu wana nkolo alimbisaka yango te sala na yo avortement nkolo akolimbisa yo yiba na yo nkolo akolimbisa yo me oyo atioli molimo na nzambe nzambe akolimbisa ye te balingami mai ezali nzambe mupepe oyo kaka ezali nzambe me mupepe biso topemilaka eza nzambe eza na sansi ke molimo wana soki nzambe alongoli yango bomoi eza lisusu te o tu vas mourir tu resteras comme ça sans Jésus
oublie Jésus, oui. Quand tu ne crois pas en Dieu, tu vas rester comme ça. Tu vas rester comme Caïn. Tu vas rester comme Caïn, mon frère. Ma soeur, crois en Dieu, tu seras sauvé. Toi et ta famille. Nzamba kobatela yo. Nzamba kobatela yo balingami. Ndimela kaka nzambe wana ndenge Lydia ndimela kinzambe. Na Actes des Apôtres 16:31. Totanga kama komi balingami. Totanga kama komi. Bazote ya yo lingo confirmer Bible. Tanga Bible. O comprendre est-ce que maloba oyo batangi vraiment. Eza ya solo. Ah, est-ce que mama kiesa uti kopesa pisome 139 verset 4 et 10. Est-ce que lobi vraiment que soki toluki Yesu esika nyonso biso tokokende Yesu akomona biso. Tanga makomi ndeko nanga. Oye komama mutu moko ta longola yango. Lelo basali na nzambe bele bazote ya biso pona kozanga busosoli. Tozo kweyaka na mabunga. Pona nini otanga na yo Bible teo. Oyoki kaka liloba na nzambe olekisi pona nini okoti na kati ya makomi te. Tomilengela balingami. Yesu azali kozonga. Yesu ayelaki biso mwinda ya molimo mosantu. Mwinda oyo epelaka na temps. Me biso tokamata mwinda wana topupula elamba toboma yango. Mutombe tuzolele. Tolingika totambolaka na mulili tombe. Me Yesu ayele biso mwinda, afongolila biso mwinda, po ete makolo na ye ezali mwinda. Pona Yesu butu ezali mulili te. Pona Yesu butu ezali mulili te, butu ezali mwinda. Me pona biso bato na masumu butu ezali mulili oyo ekanga biso miso. Tika nzambe ya bomoi. Apambola biso nga mama kiese fondation tosangana. Na pamboli bino na regle koko na nga moko na kati ya fondation makiese tosangana na Angola akufi. Koko wana namonaki ye mukolo babandaki kokabola biloko na janvier azalaki vraiment isolé abujaki ta azalaki kakesika ya azalaki mais ça fait mal na yoki vraiment pasi koko na nga akufi mais molimo na ye epema na kimia. Mama kiese fondation tosangana azotika bino video oyo kokuta bino na bandako na bino balinga mibofungola mitema bolanda makomi poete makomi ekangola biso. Nzambo azana bomoi apambola biso. Amen. Nasira bozali komona ba carton oyo ezali ba carton ya tosangana balingami. Pona loba kaka tango mususu na maloba na lakisa kata image moko te. Bakarto oyo yango nde ezali ya kokangama. Bakarto oyo balingami yango nde ezali ya kokangama nazo koka vema kozwa yango bien te. Ezali bakarto pona musala ya tosangana. Nazo kanga deja lobi bazoya deja kozwa babiloko yango. Bolimbisi ba mama na okoka vema kozwa biloko te. Mais ça va mukole kokoma. Bokomona ka ba image ndenge na posta kango. Natiaka na WhatsApp, natiaka na YouTube, natiaka pe na Facebook. Facebook nanga ezali makiese tosangana. Soko betika makiese tosangana. Se présenter que mama kiese tosangana ezangai entel na ko répondre yo. Po monike Facebook ezana makama ebele nazwaka pe mutu nyonso te. Nzamba lola pambola biso. Bye.